Coucou les gens, j'espère que vous allez bien. Elle a partagé na binelo au moins et va dans la montée quoi. Pour nous se débarrasser nango mais toi va quand même batuni tout la na bango na mokili. En 2022, matanga mo Isaki na livolo. Il y avait une maman du quartier qui était décédée. Et une amie à moi benga kinga et tout on échangeait. Dans matanga na. Et puis pendant un moment elle me dit oh et puis que pas ne peut pas te faire mater hein. Mais c'est pas te faire mater dans les oh casse tout que matanga partout ça fait pas la bino. Oh mais c'est une blague j'espère. Parce que mon tazolo balanga bongo a fait la qui maman na il y a quelques années et là a utaka fait la papa là-bas. Mais est-ce que moi j'en étais pour quelque chose? Mais c'est comment tu peux dire comme ça eh les vouloir ba matanga les autres qui des zongi bino porte ka ya kokanga mizalate et tout et tout. Après, je me suis dit, bon, comme c'est une blagueuse, hein, c'est que, à blaguer, elle est qui? Ça, c'était en début d'année 2022. En novembre 2022, on a fait les papas nanga. Tout le temps, na matang et tout. Na ebise ce qu'on porte na biso e funga me sepeli. Oh, te na sepeli na bien te e kam tout mon ko bon. Et non, ko feli bien te tikali mama. Na c'est mon wana ko tout au bébé banana yo. Tu vois, comme tout et tout. Après, il y avait ma soeur à côté, j'ai essayé de lui expliquer. Et tout en soi, ça n'est blague. Il est qui? En janvier 2023, je perds mon frère. Wanande siko eskamade kotaki. Na yo bengi na téléphone. Na ebisi siko ya na kufi. Porte na biso fungoli deux fois. Moziki na bino sepeli. O sepeli siko zalio yaya. Oh, il dit nga na lobaki na ndenga baje okanga kona mtema na c'est pardon wana eza jeu donc nga na vandi na ngai yo moninga na nga osuetele nga la kufila pona lela pona yeba pasi ndenge ezalaka siko aya na nga kufi osepeli porte na biso efungami deux fois roya matanga ozo sika koya kolala na matanga po yo zaki na posa kolala na matanga epa na biso. Je raconte cette histoire pour aujourd'hui je lui en veux pas honnêtement na kanda ni na kangela ke kanda ki camarade ici là une chose est sûre so telle vidéo oyeba ke na sur la kanda noté mikumba na tikeli yo to koza na biso ba camarade mais voilà je suis plus en rancœur avec toi et tout et tout. Pour péo dans la kanda ya na kufaki na ndoluka ba réponse ba mais biso bato to vanda to ba batuni to vanda na ba o alobe na nga bongo muninga na nga bo mwana muninga mo ki na ke Kinshasa bo to vandi to lié ça ni moko sans problème ta ndamba fungula munoko na lobi mais na kumbara te na calculette nga na ozo eka muninga ndeko ta butala batu tozala na bango yo vandi tamso vandi na kimia na yo bakolela msu tozolela eza basuwa batu boyebi mutu mo avandi bo azosambela lela oyoka pasi po ya sepela na yebite siko depuis na yoka pasi ososko agi azwa kimia to ya banda wa fete ponga pe pasi na ngezala kote na oyokela oyope mo oyebeza to asuka wapi to eba nde bato to vanda na bango to sala attention to sambela pona ba famille na biso to sambela pona ba vie na. En parlant même de matanga ngoe na 2023 to kufela moko bande kona biso moko to bakufa moko akufi na arrêt cardiaque mosusu tamba pese sanga liwa ye pa kufi mwana biso mwa azaki na zemi akebota kufi. Donc bande comment bakufa na bato bana livulu boyebi na boyebi te mais ezaka ki famille kufeli. Donc beaucoup fait tellement beau partager soutien na droit pour décision on partager na sur ba matanga te beaucoup fait ba neveu beaucoup fait année où le suspect au teke kufela cousin abiso moko qui était là souvent avec papa qui prenait soin de papa qui le lavait qui était là et tout perd son âme. On a partagé moi même pas. C'est ça qu'il n'a janvier.
Longtemps on a baliwe kezongi et tout. Ngakanga batu bando quitter hein. S'il y a vraiment un truc que je sais pas faire, c'est et l'autre on a été n'habité n'a qu'au confirmer. Mais seulement prions beaucoup pour nos vies. Prions pour notre entourage, prions pour nos familles, pour nos enfants. Prions. C'est vrai que la mort est naturelle. Mais il y a un bateau, bavandi, bana posa bakimisa biso koseka. Bana posa bamona biso tozolela. Et ça va ouais sengo. Sengo na biso sepelisa bango te. Baoluka ndeni na ko blesser. Isikani bako bete shokio. Moni. Ngaka nzambe nalimbisa na bato ebele na ona yebi na ona yebi te na bato bosala na mabe na bato na yebi te nalimbisa na ngaka mpona kimia na ngai. Coucou les gens.